Zambé atama 300. On dirait que tout ça est dans Zambé marono sur la série bébé c'est il aussi là. Au sein dans Zambé moi 300, moi 500. Au bana penze la loufu. So yé yo so c'est dans 700 300. Ya zo mona la yo $10,000. Comment on yo kala on bi matin so yo kala on ensemble. Oh motune tinga toto 10,000. Yoga Zambé so a décidé de sala. Azan a besoin de tout agir dans ton quartier la communauté. Azan a besoin de tout agir à la boîte la unité. Azan a besoin de tout agir à pasteur la unité. A sala oyo okanete. Mon Dieu, qui a été au Kinanda dans mon kilipo dans sala naie. A surprendre yo na eloko ko sengate. A surprendre yo na eloko ko kanelate. Kinshasa te yaka na mkolo moko na kanela te koyaka na Kinshasa ngai na botani na Kolwezi na Katanga na Bali na Likasi na eko fanda na Lubumbashi na banivi na ngai na baniva business so ba betelanga na solo ya Kinshasa na lo baloba kuna mulunge moustique et puis batu ba na ben sola ndesango na bino ke na Katanga Abenaki, mutunyo sadra hapa kanda to tuniye eloba malamu réponse pour répondre à mutun. Ote de wat yone mto tindika bari salama hamana deja bana ya. Amen. Sona ninga Kinshasa te. Nazo kongamana kende ko installer famille na ngana Afrique du Sud. Mais na c'est tout na Kinshasa. Nana yaka waneti kamigazi nzangatini na makasi na mission yango na yebi opambola esika nyonso na kendaka c'est parmi ma mission zamba pesa na opambola mina tombo alléluia na lito tanga na Bible na banda koloba kaka makambo oyo natangi te na lito tanga Bible na livre ya Jean chapitre 5. Les amis solo yebi. On va regarder 1 jusqu'à 16. Après cela, il y eut une fête des Juifs et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y avait une piscine qui s'appelait en hébreu Bethesda et qui a 5 portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques, qui attendait le mouvement de l'eau, car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri, quelle que soit sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus l'ayant vu coucher et sachant qu'il était déjà malade depuis longtemps, lui dit: veux-tu être guéri? Le malade lui répondit: Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine, car quand l'eau est agitée et pendant qu'il j'y vais, un autre descend avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri, il prit son lit et marcha. C'était un jour de sabbat. Les Juifs dirent donc à celui qui avait été guéri: c'est le sabbat.
il ne t'est pas permis d'emporter ton lit. Il leur répondit, celui qui m'a guéri m'a dit, prends ton lit et marche. Ils lui demandaient, qui est l'homme qui t'a dit, prends ton lit et marche. Mais celui qui avait été guéri ne savait pas qui c'était, car Jésus avait disparu de la foule qui était en ces lieux. Depuis Jésus le trouva dans le temple et lui dit, voici, tu as été guéri, ne pêche plus des peurs qu'il t'arrive quelque chose de pire. Cet homme s'en alla et annonça aux Juifs que c'était Jésus qui l'avait guéri. C'est pourquoi les Juifs poursuivaient Jésus parce qu'il faisait ces choses le jour du sabbat. Bayuda bakomi banda Yesu kwa banda usala ba makambo aboye mkolo wa sabata. Oyo mkolo wa sabata o mkolo ya inzamba lwaye amkolo nanga mtino so apeli. Merci. On dit au fan. Alléluia. Alléluia. Maman na likambo na biso oyo il fallait tolobela na tongo lelo. Na français balobi ne perdons pas espoir. L'histoire continue. Obungisa elikiate pour l'histoire de Tokoba. Oui, bisoki ata na français ndenge totangaka ba livre, ba bible. Ce balingi li solo et continuer ba chaka virgule ou bien point virgule. Ata modèle à botanga ou comprendre que li solo zo continuer. Ya mona lobi na mutu moko ata moboti na yo ana droit ko cha point na vie na yo te. Parce que les solo na yo zo continuer. Na mona baboti mususu bacha point na vie abana na bango. Yo soba moko bokosa elote na vie. Likolo kaka ya moi erreur osalaki. Moboti na yo afinga yo na ndenge moko neti. Nana du solo moi si mon une jeune fille pour azoazer on dit ba la vie parcours dans la réalité azoazer mi ya balabala na nzela ne nganda ole kaze be bambiye yo kila mwana mote balabala na bazie so okebite e bambiyo bitanga nayo fi wana ole galega na nzela innocente abatu zenya balabala kanga minayo mama na ya dénigrafi wana mama na ya finga fi wana komena kona kina imabi fi ya ina giza zolela ya mama bena ngana munga fula pasteur ba pas compliqué amen donc ngani naza na ba frère oyo ba boti ba demba ba ngo ba sero ba bwa kisa de ba na ba ya na ba na ndeti boy na ba na ba to mbongo te na ba na ba to oyo ba za sans forme na osenga nzambe pesa metindira na ba gros poisson nzambe singa na kotinda jamais ba gros poisson on dit ba petit poisson oyo yo pambola bango ba koma ba gros poisson na o pambola petit poisson oyo ba yo kaka ndenge ozali yo nyoto ozala bongo te na yeko sabola na gizo oyo kaka ba oyo somo na sans forme nyoto ba ozala na forme kaka yo ndenge ozala na makolo awa nyoto ozala pe mutuya mutu na zo sabola yo ozolo leje kaka ndenge ozozia awa na soko zana ebele ndenge ozala za 3000 francs mais Nicolas Zoya on a notable l'argent de poche 5 000 $. Argent de poche kaka 5 000 $. Na loni argent de poche kaka 5 000 $. Yango ba minimiza na mutu te mama wana finga mwana na ye mwana ya zolela ka abandonné mama na bengisa mama kambo nini na mwana na yo papa soni ngana za veuve mobala kufa tigana na banoyo ayukisinga soni na bi mama soni ya soni bala moko lole fungwa bingana wa mwana makamsusu apart ya apotre nazana mwangolu mwandangwa na mwana na prophète te pokumbwa na se na ngumite po aba prophète ba mama bebele na kosa pour la mena prophète ya lole fungwa na moni makapo si mama moni kandenge mwana oya lelisio nzambe bisingai kana na nzela na yende okoseka lisusu mama tali
soni oyo nazwi azwi zemi balabala kutu mobala ngo akoma na zemi autoloba akini akiangola tabi mama problème ezate nazwa mwana wana akomi mwana église azoya na mwazemi na ye ya balabala abo nga ba sakate yes nga pasteur ba sakate pozuzeli on sait jamais que au moins na vie ezate ke ba oyo babala na normal nde baleki ba oyo babota avant vie eza compliqué vie eza la réalité nakomi concadrer mwanango nakomi concadrer mwanango malembe zamba sala kataye ko sala makambo ekamu ici mobali moko auti na banangle balobaka from nowhere nalingaka peuple wana mingame so babi from nowhere donc auti de nulle part aye kosenga loboko ya fille na lelo oyo naoloba na yo moto akambaka azwa famille bien en charge fi wana oyo mama finga po abota na se mais mobali aye alingie na mwana na wana alingie mama ko seloga na bi mama lelo seki kaka na nzela mwana oyo alelisa yo yango moni na vie mutu akosala erreur ucha point na vie na yete likolo erreur oyedi ko bando tanga mutu nyonso na vie ya école ya mkolozwa zero et puis professeur a dessiné zero na chango miso minene na kati ache monoko munene na matoi pour ofinga yo yoba atozwi zero na interrogation moko elingi ko bateke ya neso ke silo kozwa te yoba entero ya lelo okozwa zero mais na edisio ane na nufini he il faut continuer. Batu bazwa ba zéro, mais avant on va licencier. Batu mususu bazwa zéro, bafinga bango likolo zéro, ba dessiner mutu munene na miso minene na matoi minene. Mais malgré ça, on va na yo, baba ministre. Yoka, échec na yo ya lelo, et justifier que des fini aux angi vie. Non, le leçon aux angi, il faut les autres continuer. Tuna lelo ba onyo so bana ba konzi soki bango bakutana na problème na parcours. Mutu nyonso akutana na lelo elelisa ye. Ezala ba kunsu batala balobi yo esili. Yo na makambo yo sali esili pona yo. Na machine akuta sœur moko azonga via mokili ye mtu azaki intercesseurs na église akomo mela akomo kota na bar ngande na banda ko évangéliser batu nakutani na ye bakite comment évangéliser ponga ye na évangéliser tina ba chelo ya kutu na banda bango te oya lokus na telema ya moni dazu client antane na station na télévision oboy ya kanisi na zui client zoga motei siko biloko bongo na musala mo mingi na lumbashi na kutana na sera bongo na babutu ya kanisi na zui client na yote akomo lelo alobi papa soko mo na musala kindumba po na décider au moins na consommer total ya masumu na nga nyonso so na kebi felo au moins na conscient que na kede il faut leur raison na terre bon abi papa po makambo na sala zamba ko limisanga te bon vous avez mangé la sika na mokili abi makambo nini sala ko zamba ko limisa yo te abi papa ana za musambeli ya kala nzaki intercesseurs na église na biso pasteur alingana mingi azaki mwasi ya mabonde to yamba pasteur moko pa ya uta Kinshasa aye kote ya ki séminaire pasteur atali kaka ngai alobi confio ya za mto mabonde ni makasi aza mto abanga kanzani akonfianga pasteur uta Kinshasa na banda kosokola bilamba na ye olambela ye ko pesa ye biloko kolia baloja ye na ndako moko
maintenant na lambeli sokazana bilamba oyo na tokaki na sokoli et puis na repassé na zone ezali ka bongo mokolo moko ye kosala ke tokweya na ye oyebi kokweya est-ce que naloba na mokolo moko abi tokweya na ye ezalaki mbala moko te ezalaki mbala mibale te ekomaka ka bitwiti tellement tokweya na paster wana erazongi na Kinshasa paster mosusu ayekoteya jour mosusu na église na mateya alobi bino baser bokweyisa basali ya Nzambe lifelo eza deja polele mpona yo okokota kuna depuis mokolo wana alobi nakota lifelo kaka mpo nasalaki ya kotanga na malikolo na maboko comme déjà baconfirme ke ngai na mtu alifelo mieux vaut consommer quota masumu bien au moins na quel fur ma conscient que masumu na salaki en mot propre na salaki en dedans et en dehors azonga na mokili oyo kota te ko kota ba donc zéro na koma bititi bouger te aleki na yo mugaya ya bouger te Nathalie na lobi ma sœur oyo Yesu nga na yebi na Bible eza Yesu moko bamatisa ye nekulusu na gauche mobomi yo kutokoma kite na droite mobomi moko atali Yesu afingi ye asemoke na ye mosusu atali ye alobi te biso tomerite solo oyo me yo te kanisa ngai mukolo kozonga kozolwa bana na yo Yesu atali mobomi na ekuluswa atali mobomi na ekulusu ayebisi ye yo ekozala mukolo na kozonga te me lelo nalobi na yo lelo tokofanda nga na yo tokolia na paradis ndeko nayebisi selo wana natanga Bible baversion nyonso nazalaka ata na 7 version ya babible na fouille nalobi peut-être na version mosusu bakoki koexplike makambo na ndenge mosusu na fouille baversion nyonso ndenge moko kaka esika moko te natanga balobi moyibi wana alobaki Yesu olimbisi asenga bolimbisi ata moke mais a reconnaître kaka yo oza mwana Nzambe mutu asengi ata bolimbisi te a reconnaître kaka yo oza mwana ya Nzambe Yesu ayebi lelo nga na yo tokolia na paradis moyili wana mbomi wana ayebi ata 4 no spiritualité azwa baptême kutu te alandaka basena fermissement te mais awa na soloba na yo mutu aliboso inaugural lona eza moyibi mobobi bongo kaka yo mpona ekobo ser Bible na ngai yo natanga kayebisi ngai celui qui cache ses transgressions ne prospère point mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde Nzambe na biso problème yo tubela problème dénoncer masumo problème loba otika bolimbisi ata mutu aboma ata mutu avota 32 000 fois le problème eza kobomba masumu te le problème eza kotubela yango Nzambe akofongola lola mapambolo ekokita sela moni neti nauti planete mosusu na ye na évangile asika nateye nazongisa ye na nzela bonzambe sel soki atalika abengaka oyo aza Moïse na ngai nabunga nana nsamba malamu mpona motu moko yo osekilipakilisaka osekondanaka ata yo moko oza na droit kosekondane te quelque soit oyo osala nalobi quelque soit oyo yo osala soki oye epai ya Yesu soki ondimeli ye Bible elobi quiconque quiconque biso koyaba quiconque croit en Jésus quiconque croit à la vie éternelle quiconque quiconque o nyonso andimeli batangi komba baaméricain te batangi komba baeuropéen te
Babi quiconque. Oyoka la Bible, Dieu a tant aimé les Américains qu'il a donné son fils unique. Dieu a tant aimé les Européens. Dieu a tant aimé le monde. Ceux qui Afrique, ils ont le monde. Ceux qui communent dans le quartier, ils ont le monde. C'est-à-dire, nous avons l'Ingaïo, Alinga Naba défaut, Naba erreur, Naba social, Alingaïo. Ton problème, c'est de croire ce que nous voulons lier. Amen. L'histoire de continuer de bonheur. À mon toi, tu as quoi dans la vie na yote? À ta pasteur na yo. Na tu sois pasteur, tu sera ma bunge belé. Serwana. Ndenge na yoka kiri dama na ye. Oyo foka nzambe ya sala frère. Poto yoka na makambo mususu eli mato etoboki. Camarade na hamu wa Nairobi. Azali na ser moko ya protocole eti ser na biso ser tele. Sikoyo ser wana banda kozwa Bible ka ndenge na matisa minga. Mentala siko position ya ser wana ndenge ezalaki. So la ser tele. On comprendre déjà. Narobi on comprendre. Siko ser wana so kazo tambo. Na protocole. Baoya koseka une église, baoseka. Baoya kucholai, baochola. Na Bible pasteur azaka. Azaki na X, makolo oyo ya X. Ya makasi. Oyo batu bazolo baza na défaut, bache point na vie na ye. Zoka nzambe deske bala bandaka na X wana sala le bomo comme ça va. Pasteur mon parti États-Unis à terre église. C'est la vie sous Bible quand on a zo abadu la pasteur. Na suka ya séminaire pasteur a ici on inga na invita qui c'est oyo amemelanga Bible wana. Oyebi amwana na yo bien. Pasteur dit mon oui papa. Abi nazalaki na prière nzamba bisinga moi si on a obala azana Afrique ayi singa si et moi si on a kopesa yo na église ozoke moi na ya komemela Bible semaine mo demander moi si na pesio signe ya depuis États-Unis na pasteur ya moi si on a ayebité so yoka ni solo pasteur kolo protocole atuni moninga na États-Unis mon cher otala qui est bien. Oui, oui. Au sein du monde, la confusion. Qui est bien. C'est-à-dire, na pasteur na yo, azo dubeke, yo koba la moto aux États-Unis, X na yo wana, na bi na biso to bunga. Mais je wana za balika tangi sana pasteur na ye. Moninga na wana bi ye wana abi. C'est comme si tu ne comprends pas bien. Tu as bien regardé ces gens. Abi mon cher. Erazoya sos. X wana nalani wana. Nazalo wana mutumoto. Defo oyo bato bakoseka lelo. Nesi bazaba kopambola na yo. Oyo bato bakomona za defo ekoki jamais komemelo komutuya. Nesi bazaba kopambola na yo. Wana babala ye eleke la mutunyoso eleke la pasteur na ye eleke l'église mobimba au moins je te parle aux États-Unis. Pasteur oyo abali aza na vision ayebi ke médecine essaie évoluer na ba monde na ba moko na ba bako bisango tuko yoka mutu ya vision ya solo finaliza nzambe ayebi nini oyo kopesa yo sera kanela États-Unis sera bandaka komindi mate akomi mutu mawa na oloba na bonne nouvelle pona yo obone tika batu bafinga kaka eloko bafinga kayo wana ndesi kazaba opambo tala histoire ko tukotanga balobi ezalaki na
piscine moko na kombo ya Bethesda. Bethesda na français na ki hébreu elingi koloba maison de miséricorde, donc ndako ya mawa. Baetale bakomi kotanga babi na piscine wana bato maladi ya modèle na modèle bazalaki. Ba batambolaka te bazalaki wana. Baebosono bazalaki wana. Baaveugle bazalaki wana. Bato maladi na maladi badetaye. Bakomi sikoyo omoni muto ya umela na pasi ayeba déjà mingi. Koleka ba mususu. Ba maladi bazalaki ebele. Likolo ya bakaya ba mususu baleki mbangoma. Il y avait des impotents, des paralytiques, des ceci. Bah, comme il a place à mon ami, et il a moko à sali 38 ans, pas de précision. 38 ans na malade, na piscine noire. Ange, abanda kokita na piscine, so ya mingi simani. Bible lobi, kaka oyo abanda kokita motwa liboso, ndaba bazwa lobi. Na sali ba recherche na théologien na sali ba recherche soka ange abanda kokita kaka une seule fois par an tala kaka muna mobimba akokita mokolo moko na mokolo wana bato nyonso bazozela akokita ere nini eyebani te problème zalaki ekenge soki kaka akiti bato bamonaka ye te me bamonaka mai elingani nde singe ange akiti soki mai elingani bato babandi mbamba mais kaka moko ya kokota kwa boso ndako big c'est-à-dire na kati ya mavuya wana tubi ba mususu bakota bapola babima pe aswali ne blobi kote moko kaka big espoir kaka nembo lobi be na komeka lisusu lobi wana bokozela 365 jours de l'église lisusu sikoyo. Et l'on peut dire une histoire où na mekaka pour réfléchir. Au lieu de sika nyonso makambo ya kobondela makambo ya mouvement so bandi. Ba mama batekaka on dirait bazalaka na babenga bango to mona ba marché bandi wana. Atoke na mangenge bandaka prière. Lelo mangenge comme na wenze, comme na nyonso. Ba mama ko mofanda kule onso ko mobota kuna donc vie musuki bandi kuna pona nini. Histoire oyo peka les alaki. Ba mama koteka ba koteka ko ba tozo nganda lote soto zelinda oyete anja kokita eni ngoloni ba to ba préférer ko lala kawana ko zala kawana ko lia wana siko imaginer tu bana mike oyo tu ba gelo tu ba pichu tu ba trésor mobulo soto bandi mobulo ba osaka kazuka libanga boti na mai ba tu ba moni kama isali churi anja kite bapoli batali moko te ya bigi babino ezaka trésor nde kabwana ki libanga na mai babino ya kokola mikolo ezoleka oyo mosusu baoyo bazaki na mabamba maladi moko akotambola taya amibwaki me ye azaki ya kolala na mbeto maladi na ye wana moya takolingana eza te un jour Yesu alekelizela wana. Bible lobi Yesu atiki batu nyonso ake devant moto ya sala 38 ans. Bible souligne que pour ayeba ki bien que moto ya umeli makasi. Nalobi ya na tongo lelo Yesu ayeka na mpona moto moko dalete. Na tongo lelo Yesu akoti awa kapo na moto moko. Sikoyo nanga kumutwana na hivi kombo na hivi mais eloko nzambe ayebisinga na yebisa mutwana eza nde yo mutwana moko eza yo omone bofanda Yesu ayekona mutu nyonso tayeka pa na mutu moko wana aloba ngai oyo mutu oyo aumela na situation na ye Yesu ake tout droit et pas ya mutu ya sali 38 ans atiki batu nyonso oyo oyebi d'abord piscine wana ezalaki lié na baloi loi ya liboso oyo ya piscine wana donc
loi il y a ma circonstance, il y a tant de circonstances. C'est-à-dire, soit il m'a élinganité et l'eau exalté. Il faut m'a élingan. Première loi. Deuxième loi. Loi de compétition. C'est-à-dire, il fallait aux alamantouani bosso au quota néobiki. Ou à la piscine, il y a ma loi. Troisième loi. Loi de secours humain. Il y a une troisième loi. C'est-à-dire, elle est soit d'imé moutouane. À tous les cas, moutouane. Veux-tu être guéri? Il y a une réponse à Tibango. Au moins, il y a un bout de bien au lal. Il y a un ange qui dit Ngai, Nazala, Moutoua Sungangai, Te. Moutoua Sungangai, Aza, Te. Oya Bokiaka, Otombo Nangai, de Bobota Nangai, Aza, Te. Et puis, ce qui ange qui dit Atana Ngulunu. Le Tana Koma. Na beaucoup déjà mon sous social côté. Ils sont alliés. Alors oui. Zoambe ton ayo tellement. Tambour. Et ça n'est pas une blague. Tu vas télé à Zumbeto. À comment tambola accueilli. Yemutu. Azaki na mutu te. Omoni lelo Yesu aye pona batu oyo balobi na na mutu na gouvernement te. Na na ndeko oyo azawa achika na na ete. Na na mutu kosunga ngai te. Na na mutu akopesa ngai te. Na na mutu akotangisa ngai te. Na na mutu oyo ko changa mukopesa ngambona bandata komesa na te. Asante akuta wapi? Ndeba kwa boye Yesu alutaki. Yesu ayete pona batu oyo osaka deja na soko bengi ka batu apoto petit zo akoti. Babiso tozala bangote. Babiso ata na gouvernement toyeba ni na motute. Mais lelo batu romoloba kotala ye bien. Botala bien ti bokuna Yesu magati. Mutu wana lobi nana mutu te. Yupo no bakabo. A Jésus ke nana mubali te. Fiancé te. Atax te. Na Kinshasa tondi mibali ya escroc. Oya koya ko se présenter baba pe baba bot azate. Mobile sérieux azate. Yope mobile ozolela moi ça sérieuse na Kinshasa azate. On a souvent les fiançailles liboso déception. La kanisa na zakanga ngo toza suika. Donc moi ça sérieuse azate. Mutu na mutu na kamo ko askuba nazana mutu te. Osana le besoin mais osana mutu. Awa bandi sozo lukata ba partenaire. Osata na bango te. Yesu amini. Mukaka taniwana teleni atamboli. Akutani na bayuda. Yoka ni solo bayuda. Yo! Telema nwa. Nani apesi yo mukano ya kozwa mbeto lelo mukolo wa sabat otamboli. Bayuda bozaka boye pona nini? Mbeto yo mema ngai 38 ans. Soki na lobi neti mutu akatanga wana. Alobi azotaka lobi 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans, 38 ans ata yo moko. Na nala na mbeto yo 38 ans ozalaki te. Lelo kaka mbeto yo mema ngai ape na memi yango mukolo moko kaka ekomi problème. Bayuda nde mosala na bango. Bakomi kopekisa. Otika na bisayo eloko oyo emema yo pasi oyo emema yo lelo yo komema yango na so prophétiser l'église oyo eloko oyo ebloka yo bambula na bambula lelo yo komema yango okoki kotambola okoki kobloka yoka lisolo motu wana azwaki mbeto wana 38 ekota basili azwaki amemi yango eza te po alala yango lisusu ake nango mpa
que de kumwaka na zo prophétiser que tout monde pasi oyo mema yo ba problème oyo mema yo souffrance oyo mema yo célibat oyo mema yo chômage oyo mema yo ba problème qui mema yo lelo yonde okomenango na zo prophétiser moto moko yondo okomena ba problème na yo opelemi okende mwaka wana fulu yondo okotelema okende mwaka wana fulu yo kasi ko ba connaisseur ya quartier Bayuda yo toyeli ke ozalaka na position wana au moins son natali ko ya ka expliquer ngate na comprendre que bobala yes amen oyeli ko leleka oyeli oyo bato bandolo bate lelo erobali okomo bima uniforme yo est-ce que ba connaisseur Bayuda abali ndenge surtout balinga français babandi normalement étant donné que pourvu que d'ailleurs bakotika na ba français na bango baloba mais yo bata et nous allons avoir le problème na yo nous allons avoir les prophétiques même la koti awa nazo sakolela libana mwasi moko awa nazo sakolela libana mobali moko yo bafinga ozanga mboko mobala lelo nazo libere finance na vie na yo oyo mwasi okulema bayeki yo na quartier nous les okende libana défense na eza likambo ya mbula te na mwa oyo epana na obalisa mama moko azatia na bana 3 mwana liboso mpe babali ye deja soyebisala songolo oye mama yoyo mama wana ya na eglize aolela mpo alia ifo ateka bakeke lelo soko moni ye nzambe na mama bakosali abala mwa oyo mwana liboso yaya mokolo abali ye mpe bana mibale tala molai âge devant nzambe eza problème disposition motema mpe aza na mopesio naoloba na yo âge na yo einteresse nzambe te omoni ndenge ozoso prendre âge ekei baerreur nasala mama wana aza na bana misato mpe nalobi bana misato mokolo akutana na ngai azonga motu azonga nzela nazongisa ye na classe azwi diplôme d'état na maboko na ngai azotanga atanke mama awa naoloba na yo ya une année azwi diplôme ya licence awa naoloba na yo mosala azwi yaya mpo ngande nayebaka salaire mpo a partir ya 10 na betikaka machine na comme si cela ne suffisait pas naniba so yo se plaindre age kei nde yo nzambe ayeleli lelo yo so se plaindre bambule kei yo nde yesu ayeleli lelo bayuda bakoluka musala ya bayuda ya bato ya quartier eza kotia pwe na vie ya bato garçon oyo na ndenge toyeba ye mumeli diama yo kaka yo mumeli diama nde oyo nzambe akotombola lelo kaka oyo bayeba yo mabe na quartier nde oyo nzambe akotombola yo bayeba nde mabe emema yo oyo mabe emema yo yo kindumba emema yo reputation na yo eyebana soko leki na veli bamama bokanga mibali sio atika mibali ya bato te soko kangi ya yo te oleka na ye yaya problème ezate oleka na mibali ya bato mais lelo il y a un miracle pour toi lelo yesu aye mpo na yo kaka oyo kindumba oyo bato bayeba nzambe ya lola akosilisa ngo akosala te lelo yo mpe ozoya yo mobali mpe obana yesu ela ye bayuda bakomi koloba d'ailleurs eza mokolo ya saba epekisami mokolo ya saba kosala makambo ya boye nayebisi moto moko yesu aye korenverse baloi ya mokili soki na loi ya mokili motu nyonso efale azala diplôme nde akoma bien na vie nzambe aye na loi mosusu ya kolokota na fulu yeye na formule oyo ekofondre bato ya mokili bato ya mokili fo nyonso tozala badiplôme mpo tokoma baministre nzambe ake kolokota joseph moko boye peti moko likolo na nsima ya bibwele ake lokota david moko boye
devant les autres, mais là, vous voyez, Amen. Vous connaissez pas na osakolela yo ata loi ya famille na bino baloba na famille oyo bana bapasi bakobana te na famille oyo bato bakobota te na famille oyo moto amoko akotika kozala bana bafamille mosusu bapeka bozwi na kindoki balobi na famille oyo moto amalunga akobima te soki otali noko na bino azali sentinelle papa na yo kutu richesse ya moyambi ya ebele ezalaki velo akangi na pince kote moko na pantalon yo mpe omona yango fierté okomozwa poster ya papa na na velo ekomi héritage bakatela bino ndelo na famille oyo tomalunga komina te loi ya famille efandi nalobi ya yesu aye mpona kokonfondre baloi nyonso ya balibota na bino yesu akiti lelo mpo akonfondre baloi nyonso ya libota na bino yesu alingi asala abesoin na baloi te azobuka loi aye na grâce bayuda batomboki lelo mokolo ya saba loi ya moïse elobi na saba moto akosala bolamu te akosala mosala te nani ayebisi ozwa nini bible elobi yesu alimwaki wana na kofongola parenthèse tanga bible bien bisika nyonso yesu asala likambo soit ayebisi moto wana koloba na bato teke eza ngai me lelo naokama na kishasa osambeli luka moto akosukosu eside obie kamera olekisi na télévision boluka nini bino bapaster yesu ye moko miracle nyonso asala ayebisi moto wana kende abatali mpo ayebana te pasteur miracle mosusu fondé fabriqué na kishasa yango nazinanga yo bisaya moto moko abangisa yo te problème eza ya miracle to miracle te oyo ozomona esika nyonso fule ezali eliyo bake nzambe aza wana te problème eza na fule ezalaka deux dimensions ezalaka na fule ya ndinzi na fule ya basosomani oyo sosomani eza biloko balia yango elandaka mwindu me ndinzi ata oza na zamba oza yo moko soki otiki papa wana oyebi papa oza yo okotisaka odepose ye vie oyo azongo mene otie mokoko nzinzi akoyeba ye sans kobenga ye te alandi bosoto bafulu mosusu ezalaka ya nzinzi eyolanda bosoto mais eza na fulu elandaka mwinda zalande na révélation comment se fait-il que bato balingi kobrandir miracle au lieu de brandir Jésus yesu ye moko abanda koloba na seko akende oloba na sebisaki te soki batuni yo kolobezanga te garçon yango ayeba kutu yesu te yesu aye kokuta na ye na temple nde ayebisi ye omoni makambo ekomeli yo kozongela bia masumu te nazoloba na moto moko makambo nzambe kosala na vi na yo lelo kozongela bia masumu te nayebi nzambe oyo atinda ngai na mokili yo mpona kosala na ye lelo nzambe akochange vi na yo kozonga na vi ya masumu lisusu te oyebi nayebisaka bafrere mosusu omoni bino kozalaka ponctuel na église puso oza nano eloko te eza neti kozoya na église puiske koza na eloko osala te nzambe apambola yo ka moke okomi moto aba raison nzambe apesa yo kaka mwa kechi moke okomi kotya mpe eke église ozokona lisusu te paster atuni oza wapi mikolo oyo bizi dadi bizi nzambe amekisi yo mungu apamba okomi bizi frère bakosanaka esika mapamboli yo ti te nzambe akosala ya minene me kozongela via masanga te toso atiki masanga mpo mikolo aza na eloko te nzambe amekisa ye kaka moko mosusu na bato baskandalize na église molimo nzambe ebisinga lelo nalingi asala eloko moko asali priere moko na binzambe
Attends, côté à Bobata Malelo. Au nom de Jésus, nous sommes là dans ma sanga télé. Donc, surtout qu'il va se faire télé. C'est là que le compte était. Sous l'onction. Ah, mais à quoi les gars? Au moins, l'église est dans ma compagnie aussi. Au moins, frère, ma sérieux. Mapambo leo ezoya eza kusala na manonza mbongo za makopesa yo eza kusala na manonza eza kusaka na ngoti nakangi parenthèse wa bayuda batelemela loi bango bakangama na loi wana ekangama pe piscine ezalaki na loi ifoza na mtu anini ya liboso de obika Yesu ayena loi mosusu ya grâce na loi ya grâce, c'est-à-dire les derniers seront les premiers. Ma Bible dit baoye bazalaki na suka baoye na sima nde bakoma bato liboso naosakolela mutu moko baona kenga liboso avant yo nano bakomite yo oyaki na sima okomika baona vitesse moko ti neti babona no babandaki bato babanda baeglise avant yo ozoya naole baboyo bato babanda baeglise avant yo nano bakomite nata osala bafuna bakomite yo mpe ozoya yakulu ya yoa ekokanisa bango basala 10 ans po basomba me yo kosala 10 ans te osombi nalobi bango basala 10 ans basala 15 ans basala 20 ans yo kosala 10 ans te osombi yo kosala 10 ans te okokanisa kinshasa oyo lelo naoyo bango na miso bato bamona yo bien lelo okanga image na yo lelo bien. Si je suis un homme de Dieu, tous la kenda brada, na tous yo 3 ans, amori la mandala iketo shige brailos. Na tous yo 3 ans, bato balolobo simbi eloko. Secret na yo eza humilité na Yesu. Ata moto okosa yo ndenge nini, kokos bondima te. Kangama kaka na oyo abenga yo. Kangama kaka na oyo abenga yo. Elevation yaka na tango nango. Elevation la force kayango te. Mais Nzambe na erna ofuka mina moni chiffre to. Nzambe alisinga dans 3 ans. Akotamisa yo na moni ozolela matanga te ozolela sengo. Kaka lelo ndenge bosoya. Batu mwana neti bosala théâtre. Ngana za parmi batu bazwa zemi ya église. Na yebi zemi ya église ndenge bandaki na mukolo na bota na yebi. L'église bandaki. Frère, na bandana ba frère moko kaka neti kaka te. Moto azo ya kana lipapa kaka. Melelo so moni ba mususu na bipeti. Na yo ko voix to kagoya. Ozo mi katozo na tapenza. Na o prophétiser les motu moko na poko. Nzambe ya benga na ya changer vie na ye. Abuka ba loi nyonso oyo bloka yo. Ozo souffrir likolo ya ba loi. Ba loi e bloka mutu wana na piscine. Mutu moko azalaki te ya kosunga ye. Yo pe mutu akosunga yo azate. Loi e bloka ye fale kozala mutu aliboso na kokota na mai. Nde obika. Ye pe abana koma ka mutu asuka. Yo pe nde ezabo. Batu bakenda, babani kenda, bangola, kenda, Afrique bakenda poto. Problème des athées. Il y a ma femme de la poto te. Il y a ma femme de la Afrique du Sud te. Ma femme de la awa. Et si kala chola yo. Et si kala mona yo kwa pamba. Nzambe na ngako pamba la yo de Rwanda. Nzamba kwa pamba la yo et si kala chola yo. Nzamba kwa pamba la yo et si kala mona yo kwa pamba. Na so déclarer l'ikolo la vie à motomo kaka. Soni mutuwa na zawa za la pe. Na on déclarer l'ikolo motomo kaka. Na on déclarer l'ikolo motomo kaka. Na tranquilla ya pasi yo bosali. Ndio na tena niko na mungu mo bosali na Nzambe. Na tena niko na mutinda na Nzambe. Eloko nyonso ebloka yo likolo ya loi ya mokili. Likolo ya loi ya pays. Ata na pays oyo. Loi mosusu ezo bloke bato. Na pasi likolo ya makambo zoleka na mboka. Tika na ebisa yo. Yo vi na yo et dépendre de l'économie en mboka te. Alors les filles n'ont dépendre de la situation en Bogate. Mboka est bonga te yo kodoka. Mboka est
bonga te yo bonga. Moka changer te yo changer. Na prophétiser le motumo de la lelo. Moka karabo shanarabo saka. Économie est dans la tête de m'en fou. Oh yo, Zamba ko surprendre la tombe à lelo. Vina yo il faut changer. Yo zarabite. Moko mususu na moni pe ba problème eleki na koti pe na msinzana. Omona nga na lola na ye kokoti sa CV na sala yo demande d'emploi pour sala nga musali na yo. Omona nga na senga yo. Yo moko olongo okutana na masanga. Yaya na leka nzela wana. Yaya na uta na Egypte. Ngai na uti lola na mikwaki na selba te na leka na nzela wana. Nga na za parmi ni bale yo soka leki na quartier ba mama bakomo kanga bana na bakwa basi. Tozalaki ba danger. Na koma muzolongo so na lusaka na zote na sali démonstration moko na sambeli mwasi moko azalaki na zeme sali déjà 12 mois abota na te. Na prophétiser na yo moni zeme yo. Et si était passé ba mois. Zamba singa okobota mercredi tozalaki dimanche. Okobota mercredi 15h. 15h le mercredi mwasi wa maboti. Aki ko témoigner camarade na ye. Na komi ko yamba skoyo na semaine. Baye na camarade. Zoka camarade wana tunanga apotre azana. Camarade na ngaya ali. Camarade alikabu na ngaya ya na zina monde. Donc la banda ko bilisa bango di boke na bango na to ko bilisa bango ko vende ba pique-nique. So yaza na image wana. Era koti na bureau morning ngai ngana reconnaître bango na Gina. Bonjour. Atali moninga na Eva. Moto wango obeti masolo soki prophète auti katana ye oyi yete camarade ba Marcelin ba papi boble obosali oyi nachi yango na sabela ngape na bosa na endeze uya na makambo na benze obosali ye avantilio Nathalie na lobi problème ezate oyo tangi wana akufa déjà. Mais on va s'appliquer à Jésus. Alors, attends, ça connaît les gars dans l'imité. Nana Fukama, vous semblez là, yé. Ndeko, on me dit pas de cola na mango na quartier, on dit maman pas pour le pour ma mesana, ndeko mango na mango ban na quartier. Ba mususu ba mesana ndeko mango sala mango kindumba nzela moko. Ba mususu ba mesana ndeko mango oyina na mango nzela moko. Mais enzamba kotombo na yo, ba vous avez besoin ko boya mapambo na yo. Mais si le problème est até, quand on force yote, une année plus tard, na zonga na lusaka na kiko tena église mususu na kuti fille na foule. Onction jour wana na mitu na sakola église mobimba one by one. Na idée, bonjour mususu soki l'eau de fongwa mais na komaka incontrôlable. Na sakola église mobimba. Onction tellement électrique. Mutu akokaki kokoma place na zala kite. So kazoya ndenge bozoya chaza mabonzi. Par terre. Pasteur ya église wana fuka mili boso ngai. Osala na papa chama mako ayo chama. La fille était dans la foule. Na monika fille avec na sacrament ya popoli yango aye ko offrande sac mobile. Afuka na seki. Na suka ekipa la ndinga na bureau. Asengi audience. Et là, il faut que tu aies mon connaissance. Papa, il me semble c'est maintenant qu'elle m'explique ma camboukana nango. Après la bouquet, le même jour, Azal catholique, Ayoki Mungongo vient à la toile. Au bout du Moussa Nangai, yo. Akendaki Zambi pour organiser un voyage à Londres. Ba mema ye pour s'appeler le voyage fungwa. Aboye, il n'a rien à tout dire à asengi bolim bisaye bisingai papa oza musali ya nzambe na tunesko yo na église olandini po na yeba yo kuna na North Mid au na dilando dozali abi na kutana na mobali moko fiancé ngai yenda sambela ka kutu lelo nde bala liboso na ye abi wa nzambe ba kalkili ya kitoko benga na fiancé na ye abi banda bengi na bi na yo na fiancé bofuka omani mukolo boya ngai ke na msala nzambe te. Ce qu'on a pour l'extérieur, on a un salon. Soya na Zambie pour le voyage, au Kutani Skoyo na fiancé, na zo benga na bino na mbogo. Na yo
na fiancé na yo na bengani bino à Londres efunga ok amoni était en salle de théâtre nana na ba prière sous soi déjà ya compliqué té na ba prière mo na za tout même si on a bengani bino na lusaka à Londres ok ah non lo bana bazaka na Londres dé sikoyo ngai oyo aboye andimati kana msala nzambe afuka melinga bakoyo bakondima mapambo na yo bakufuka na yo eko Joseph bafuka la bela Joseph bandimando tona yote bandimate mokola pe apesa ndoto me bafuka mela ye ngana yisiza bite yama kamso ya normal te yonde ole ngai yonde ole ko tumbola ngai ngana zaki mpagano na etio di solo yo po comprendre sika na uti nazaki mpagano yo ko yeko pona ngai na koma musali na yo siko ko ni naona ndeko bandaki ngai osisa omani yo olukanza mbete yo yo lelo ausani problème na ausani ni asisango na kambafi na ausani ni asisango yo olukaye peyenda yo olukayo mutu moko te alukanzambe bilo biyenda utalola ayeko luka biso ko ndimeli yeka tokenda lo koloni ko lukaye siwati kayo kana ba passe gabo ati kayo na ba problème gabo ati kayo na ba loi ya famille ya ba tribu ezana ba tribu mususwa loi ya tribu esi lata yo bokoko ozo sambela le loi ya bokoko tikate lelo zambe akoluka loi nyonso ya bokoko na biso na bino wana loi nyonso ya bokoko ifo ekweya bonzambe sali tout ce qui débloqué comme loi eza suna nguya te lelo ayo kamene na yo nalobi eza suna nguya te quelle que soit la année etalizambe te 38 ans c'est facile à prononcer 38 ans c'est facile à prononcer bika 1 an 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans tu es comme 10 ans 20 ans ici 25 ans olemba omoni ndeko za okomina kolemba prière o change ba église bachela le maboko bachela le makolo oyo ko kutana bena ba vantirier kaka manzela ko lukazamba na olo bana amen c'est l'esprit de Dieu qui parle vantirier basala ba film les koloka yo zana ko lukazamba mais basala yo film problème ezate lelo eza mukolo na yo amen nalobi lelo eza mukolo na yo amen zango ya tinda ngai aye alimina ibisayo histoire na yezo continuer te obanda ko na suki osukite ne elingeba bible lobi esika makasi ya muntu esukaka esika mayele ya muntu esukaka ya nzambe na ndela kawana nzamba tika yo nano obunda ndenge koloba na obunda ayefo peso komba kitola ayefo peso tokoma na mama moko na suna makasi te na tika likana na yemo nde moma oki tele mesigozani moma yango tele mesigozani tokola maboko na yo bana ko merci nzambe loba na kaka nzambe la peso merci pour la miracle na ngaya tokola yo loba na kaka nzambe merci pour la miracle na tokola na grâce. Oguse pona koyoka Asiye kango nano Okoyeba banjube nango